Bambisa nanu Pakistanais moko li bok. Bambisa li papa sa kosi etire. Bambisa li papa. Bambisa li papa. Mogo jana ngai e ina pane yaka ko Bambisa. Mama ngai? Eh Bambisa li papa tata. Yaka. Yaka. Mama. Na pambera mami water li papa. Ya solo. Ngai yeyo. Oh, na bili mama. Au. Yo Bambisa ya bango mama. Ba. Bambisa na ngai mogo jana ngai bimisi lole monyo so li banda ba. Mama. Ebela ba kurele boza mo ta parti nini. Ngai? Eh. Nana ya ka parti pui. Eh. Merci na yo. Na santi le me era kwa ngondenge na moni yango. Mana mashi kurata ka botini oyo mubali akoiko bima na yango penja. Na lata botini tena lata yebitenga na izuweze. Mama. Bisa bana changu to zaka na kando eh. Nana beta kana ekipo oyo ya pakaju. Ekipo ya pakaju. Ekipo ya likulu. Oh. Na fese wana oya pakaju. Nana ikape. Eh. Na bungi sinde brasare na nga. Obara. Ngai? Hey. Hey, na divorce 12 fois. 12 fois. Mm. Oh. Ngai pe na zo ruka rocket. Ya solo. Bongo yo. Ata ya nyongo ko jwanga ite. Eh, ya nyongo futi nda monda mona boy. Jewe! Model. Model libale komi pasi na mokilio ngana boy libala nyongo. Bongo mabale oyo toni na kisasa ibi na nyongo te. Bien sûr, wan. Na okola okota ya traffic ete na date yango ali yase. Solo kunda na ngana njero ko banga bikekosa bala oya na kati boy ya nyongo. Oye bi somo na yona rezone na ibenge. Eh, o rezone senga ibenge. Ibenga sali oni. Tangu mwana wana ro baka ibenge yo, na fingi yo ibenge azongi seri yo ya yo moko kakati. Ah, yo ika bena makaniso finga. Dai nga finga ngai. Dai na finga kate. Mama. Soko fingi ngai ngape na ko finga yo. Ah, mama ya ko rubela ngai mabete. En tout cas, boto yo bimisi ro ko anyamo ya bimaka na dorije. Ikambote. Eh. Ikambote papa. Bongo yo belo kwa ngandu. Eh. Bon. Mama. Lole moyo na lobaki okoti sayango. Taa. Mi na koti sayango. Bongo lokolo yo, lokolo yo, lokolo yo. Na bina yo orezo na ka moto moko ta yeka ka botisi yo ari. Akena yenji da mai. Nga moto na ina bana 32 belo kwa 32 za pouvoir la mobutu. Yo ko boti sanga isusu mwana. Yo bana 32. 32 kaka belo kwa pouvoir la mobutu. Mana bota na bota pe na lemba ko bota. Na yaki na ako kende kobota bwe maternite ko kima badotele bakolo ba mwaso ya lekisi. Awa te, awa te. Na yango, boti be na njira. Yango matisi yango andenge nini? Ya plastike. Ya plastike? Mm. Eh, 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 eh. Kaka 5 bouteille kwe kukakaji ya likofi. Na bano yo boti. Na boti pendoka kana boti bakuruna, na boti bandumba. Situ na paka jum. Eh? Bana ana nyoso ko muna bacha moto bakata. Bana nyoso tu ya paka bana na yo. Bana na ngai. Mama na ngai ngai na zo sola nde na nyama e. Bongo yo nde moto yo nyoka. Ero koni. Talambanga na yo. Ero koni. Ka bele kwa. Ero koni mama. Eh? Bana yo na ko beta yo. Bon. E pesa sapatu na ngai. Na modele na tongeri yo mama. Ah, ngai ka moto ngiti. Na butu papa nda kurura yo. Bon. Opa sangai demi le nangai kai naken. Demi. Na pesa ya nini? Demi le. Ngai na pesa ya mbongo. Yo banda tongo mwasi sa so isi yo. Tu ane ringi kuro banini? Yo. Mwasi sa so isi yo. Ponga na kwa mbongo na pesa yo. Mama, oye. Yo kobele la Bambisa li papa. Olobi prite. Ngana oki Bambisa li papa nangai pese bimisa kilo lemo. Na robi na benga ya bambila ngai. E inde ya mbongo. Mama, toko la kwa? Yonde kola, nde sina kwa. Mama, naku finga yon pardon. Eh? Finga na yo. Eh, te, nalu bamba bete, pesa ngai mbongo nangai fanga nangai naken. Na ina mbongo te. Iwi! Mama! Mama, ole ki ngai na kindoki, ole ki ngai na bonzambete. Mama, ngai na togeri wali papa yo, o merina imbango. Tango, oko benga Bambisa li papa yo, lo bati monta. To ya kaziste. Me kui na biso yango la nati. Yo, bele li Bambisa li papa. O lo bi monta. Nga na ibibe ya ofere, yango po bambi ofere. Do, ke na bambeli yopo mi bali nusu sobaru la yo. Toko lingi oye, toke. Eh? Toke. Toke na ngai na yo? Eh. Na obo ya te, na pouve yo, toke. O matapunda te. Toke yi, no pouve. Yo, o matapunda te, tata. Exacte, toke, toke, nengai na boy. No pouve yo, toke. Okay. Total white. Now, that's what you buy.